Afingami lokwa asili aza te. Voilà. Mwana mwasi wana afingami trop, batraite de nyonso, kotraite ye, mais avanda kimia. Yo basi benjour bafinga asili epika asili ate de fois. Voilà. Mpe mosusu balinga réagir. Atali kaka papa babaku papa mpe. Avanda kaka. Yaya, lelo so bwandi okanisa bato boye. Mais lobi babi akanisi yago epai yago natuti ya bordi makasi, babi likambo ya kimpese wana yango ezoningisa, eningisi mpenza tata. Nga kutu nayebi ke ngai mpo na ngai alikama kimpese te, kinkole. Kinkole nde. Kinkole. Kole kuna nini likambo? Ya mabe kinkole yago, yago telefone yago eza makambo epo tozala bato oyo motoli telefone ni pamba po telefone wana eza na bamiexcuse bo excuse nga mitakala bato ya kinkole eza wana. Koloba boye te. Nzambe mama. Koloba boye te. Mitakala bato eza wana. Loyaka ye. Akanisi yango, yango kimpese te, kinkole, po kinkole c'est trop fort. Mais comment expliquer moto akanisaki Yagola mon ami? Mais toyoka kuna bebe ke tata mpe ayaki, bacoquette bayaki, babijou la reine, bato bebe baconsidéré dossier. Est ce que ezaka motema mabe, méchanceté de la part ya se babake ofingelaka nde Sila? Parce que voilà, porté peut-être communicatrice ya Sila. Biso tomoni ere toki kotala procès nini, toki kotala ere tokendaki parquet, bayebi biso bien, babi ke non, ezalaki ke na nkombo ya Sila, babi aza communicatrice ya sama partout ekolakisa ayebi soki ati la fille vraiment ayaka awa, ayebi biso bongo. Tobanga bango te, preuve ane tobomi moto te, nayibi te. Voilà, mort d'homme eza te. Excuse, so bakangi nga neti nga, so bakangi nga na osamba te, na oloba eloko moko te, voka nanga moto oloba, na oloba eloko. Je donne ma langue au chat. Na oloba eloko te. Ah. Et puis ye ayeba ke so tosisi dossier ya Gola, nga na ifo tosamba, ye akosana liboma. Ebobunde oza somo. Na ye te, po ye aza âge mona. Abibino na balurlu apaiser derrière esprit. Apaiser na esprit, mais nga na âge te, moi j'ai 27 ans. Cette année, le 8 mars, non, le vendredi, non, c'est 27 ans, toi, âge moi. Par rapport à lourd, par rapport à ma poitrine, par rapport à ma poitrine, banzoto. Âge moko na ye te. Aza mama na ngai, faut bunda na mama na ngai. Mama no te. Te, ya mama na ngai. Akola copine non. Te, yaya, moi j'ai 27 ans. Te, pas na âge moke, aza ba 30 quelque. Nga na nga neti toza ndenge moko te. Ye moko aza deja bunda na mama na, mais il faut yeba yango. Après Yagola to na dossier ya ngani, yo oza elombe, donc soki nga naza vrai elombe, et puis kanda nango makasi eza nini? Omoni nga voi message opesaki yo, oyo ekomaki ko ekoma te ndenge Ekoma. Mais nga asalaka wapi? Na réseaux sociaux. Na réseaux sociaux. Nga mosala na nga abokate bomemela ye. Ekomaki mpenza. Bolokoko yo lokoza lourd, tokopotana. Dorcas abengama bolokoko, nalinga babengaka bolokoko. Areconnaître que ozalaka. Et puis likolo non, ce qui m'énerve ezali énervé susu. Oui, c'est la papa nanga mowei oyo akufa kala, akufi il y a même pas 6 mois. Papa, papa sengela pardon. Papa eza na sens ata ye papa moko. Nanga. Mais bon, babongaki bafundaka yo te. Kombo omoni, oyebi pourquoi naza na laisser passer na parquet ya Kalamu? Kombo epese. Mais mon père travaillait là-bas, ye nasimbaka ata Bellevie, Bellevie akombo wapi? Naza te kombo eza makambo. Te, tala mon ami kizengi oyo, soki mokie nayelaka Bellevie, Bellevie sekati ezelaosekoambrienga. Bellevie akombo, ocomprendre? Nayebi ke so otengi koma Bellevie, Bellevie reconnu moto botalanga. Voilà. Parce que yo so otengi kombo ndenge otalanga, tu n'es même pas reconnu, tu n'es même pas reconnu, personne te connaît na monde de théâtre. Nayebi yo, caméraman nanga oyo avandi atuna ngai, aya tinanga photo abi, nayebi ye tava nani. Nani opesi makambo ya? Yebi te. Okaboli succès pourquoi? Te, parce que ye alingi nakaboli mpo ya sepeli nafula ye. Te, ofuli mabe. Yango nabi nga na yo yaya, prépare toi. Omoni nga na yo, oluka baguerre, oluki guerre nga bana ya internet, nga na finga, navandela motu te, nando finga motu ata Bellevie, elle est consciente. Non, navanda te boye, nando finga ye soki mpe ndenge nini te, non, nasala yango te. Mais lokwa yo oluki nga na nzela, nga na finga nga partout ke soki oki na mamioto ya musique, baclash nasalaka mpo ya mamioto ya musique. Mais yo lokwa oluki nga na nzela na yo te, faut monanga ye, faut monanga. Oh. Mama Nzambe. Pas déterminé. Yo moni ye, ye faut monanga, nayebi soki je vais mettre tout en jeu. Oh. Ye karete eke na papa. Kosabote, kosabote. Ka le roi ya sakai na papa na nga. Surtout. Omoni bato tu bafinga papa na nga. Natie bango na écart ye. Te bamema nde ekulusu na ye. Ye. Oye na mema ekulusu. Ye mpenza il faut ayebisanga ko alakisa biso video. Na voice, na appel. Na mutu ayambaka. Na papa biso ere ayaka. Mutu papa biso aza bati bolimbisa ye par ye faut aya nango. Et biso tosisi wana il faut elanga video oyo nga Dorcas navandi na télévision nabandi yo tufi zoba, il faut alakisa ngai yango. Parce que kolanda message alobi ke mpo ngai nayambaka bato bafingaka Bafingaka ye, ye. Lokola ngai nafingaka te, mais yo Mais les propos tennis nanga sur ozela, yo ozolakisa ke yo nde oza pro, yo nde oza na mbongo. E ta pauvre fille oyo, tala pauvre fille, fille azwaka te bando ya théâtre, ata velo osomba te, naokende ku mosika te, velo ata ndako ya studio nde afutela te, avandaka chez les ngai navandi chez les parents awa, naza mpe naza mpe Awa oza logé. Nanga tika. Obali so makambo. Oui, j'ai Ah. mon homme. Ah ok, d'accord bébé, on avance. Napesi mobali nanga tinga. Ok. Mais ye banda banda ya théâtre chez les oncles, moi je viens de naote pas baparent nanga ntina ye awa, mais ye chez Voilà Marimar. Oui. Marimar. Eh. Faut ba Marimar. Chez les oncles. Donc ngai tokoka yo faut elanga bapreuve oyo ngai Dorcas navanda déjà na plateau mawe aluka na cheka. Cheka. Naoloba so okuti na miss biso, babenga biso, babenga biso benzamba lola, miss ya kotémoigner. Alors boloko na miss nanga besoin bofulanga, topesa mpe monto, tobipesa so dia 50 dollars, topesa so 500 te, nakakoli 400 400 mpe ye. Soki omoi ngai biso so omoi totanga moto, tofinga moto wana mingi. Oh. Seke moto wana atindaki. Eyaleka babosa bakompongo. Eh. Ok. Atindaki nde toya ofinga ye. Se mpe anga coopérer, so acoopérer bongo bopesi makambo. Eh, so moto akopera bien, toka kofula ye. Parce que so nasimbaka Bellevie, Bellevie aza makambo, Bellevie est reconnu. Mais Marimar, Quand normal je ka. cite le nom de Bellevie, bato baluka batala nga. Aoloba nini yango sur Bellevie? Omoni teke Bellevie apesika na bato. Siko yo na otanga kombo na yo, oza nani? Osalaka nini? Olalaka mpe na nani na mboka oyo? Na mboko bando Ah. ya sango linga te. Ah. Ndakutu mwana moke 27 adage, me na milinga mibali ya sango mpe nala mobali ya sango na ovivre na ye. Sango lisusu makambo. Eh. Ah. Te, oyo bavérité. Parce que ye mobali ya sango nini oyo aza nango? Yaya, oluki boloko na nzela no, omoni nga, je te promets yaya, yaya e na promettre yo, omonanga na nzela. Mais comment expliquer babi na dossier ya Gola kuna bazo réclamer babi ki afinga mpe soki mpe il paraît la patronne aza lesbienne, babi ya Gola, ya Gola azalaki na dossier ke amemelaka Marimar, alobi ke amemelaka bato saki, mais comment kuna mamaki lesbienne, comment ko changer dossier, comment on y trouver le bango? La patronne alobi Ba les vidéos ba basala vidéo badémentir que ye Aza lesbienne te. Lesbienne te. Est ce que c'est Yagola que la première personne yobenga Belleville lesbienne? Je ne crois pas. Nzambe mopesi bana, baso bazanga bikomba, tomoni opesa bana. Mwasi oyo aye na télévision mpona kose moquer na baninga oyo baza bikomba, oyo babota te, opesa ye kaka moko moko oyo opesa ye, ayebi valeur na ye te, yango aye kose moquer na baninga. Soki ayebaki valeur ya oyo opesa ye, alinga ya kose moquer na basi ya bikomba te. Nzambe, yo olalaka te, bayesa biso ke yo olalaka te, onimaka Olalaka te. te. Il faut agir ou moko wana fa longwa, ye mpe atika likomba vi na ye. Oh. Oui. Pourquoi? Parce que nga aza na mwana moke, naboti nanga mpe nano te, mais Marie, Marie Jeanne a blessé nga terrible. Ok. A blessé bato ebele. So bato na baboti te, na bato mpe baza Elle a même bastérile. perdu, c'est à perdre même bafani na ye. Te, Marie Jeanne fo Nzambe azwi mwana Nzambe. Oh. Te, sans blague, omoni nsomi na yo, naoloba nabengi ma nsomi na kimongo, nsomi na yo wana, il faut Nzambe faut azwa ye. Dieu, Nzambe faut frapper Marie Jeanne sérieusement. Ah, ouais. Oh, Brazzaville, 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 boya e makambo eza. Voilà, voilà kati ya salon Cams Beauty pour des make-up, pour des perruques, pour na makambo nyonso. Babi micro shaking mpe eza en téléchargement. Awa na kati ya Cams Beauty. Bawezi baza. Wana tshona nde. Naza na besoin basala Pédicure. Donc, une seule adresse. Makolo. Nakoti boye basali yo pedicure makolo nyonso ata ozali na problème o makolo ekatana katana katana yo awa na Camps Beauty Brazzaville na 123 Avenue Ampère. Ampère. 123 commune ya Bakongo. Awa ezalaka bongo te oloba mabe oyo eza Brazzaville. Ah, Bakongo wana ya bongo donc awa mpona make-up perruque kitoko donc eza espace na make-up esalama awa donc awa ozala décide donc manicure, manicure, soin de visage, soin de visage, okolatisa bamarie, okodécorer mituka, okolatisa perruque, tout location ya voile eza na kati ya Brazzaville. Donc Voilà. une seule adresse, Empire 100, 123 et 123 Ampère, Ampère, avenue Ampère 123 Bakongo. Check boya ye makambo eza. De ma joie de vous retrouver en ce net moment, mesdames, messieurs, bonjour, bonsoir, bienvenue chez nous. Vérité News Télévision, à la présentation, vous avez l'habitude de regarder ou d'écouter Dekaré Bachia, l'homme de Boya et Makambo Ezali, garçon 1m70 par choc et Kingo Mombe. Je vous dis un grand, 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 grand merci. Si c'est la toute première fois que vous tombez sur cette chaîne, n'hésitez pas de vous abonner, de liker, de partager, de laisser des commentaires, ça nous fera énormément plaisir. Je dis un grand merci à tous nos abonnés de Vérité News officielle. Abonnez-vous massivement, likez, partagez, laissez des commentaires. Ça nous fera énormément plaisir. Je dis un grand merci à tous nos abonnés dans Banamboka, vous suivez cette émission en direct de Kinshasa. Nous sommes dans la capitale de la République démocratique du Congo. Un grand merci à tous les Abakouk du monde entier. Un grand merci à tout, tout Bangarade, Karé Bachia. Aujourd'hui, je dis un grand merci à celle qu'on appelle Madame Edwige Kabouko, trois fois star. Merci à Madame Rokia de Paris. Merci à Madame Alima Kamara de Prix Brazzaville, Boss Lady Balobi, le propriétaire de la salon Kams Beauty. Nous sommes dans la commune de Bakongo, numéro 123, na Ampère, référence Mpissa, na Brazzaville, Rosala de Cité, avec Madame Alima, belle coiffure, make-up, tout, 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 na Katia, salon de coiffure Beauty Kams. Merci beaucoup, Batala Biso, merci à tous les Abakouk. Aujourd'hui, j'ai le réel plaisir, ça fait un bon bout de temps. Mais embarqué sous je sais pas pourquoi, elle a comme trop fière, trop, trop, trop minene, succès pas, yazo kitazo mata, vous et dès que Rakenda, puis tout le monde a qui tout le monde qui sur la version officielle, je demanderai à celui qui est derrière la caméra, au nom de Roméo, à faire la caméra pour déjà bonjour et bienvenue à Dorcas Bolo Coco. Bonjour, bonjour, en tout cas, bonjour Décarré, bonjour na abonné na biso, il y a Vérité News officielle. Ah ouais, na biso. Qu'est-ce qui se passe? Voilà ma dossier. Dossier. Il faut vraiment tourner la vie là. Ozo comprendre. Voilà. T'as niveau na matite ni Ovandia. Donc et puis bato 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 musu ba na na 4e niveau na matamo mutu aza na 4e niveau. Ah bon, comment t'as niveau na Comment t'es? Ah bah il faut ça comme na ndenge mabe te balinga mibala sango te parce que mpo bakoma sango so makambo. Oui, boyo okoma soza comme ndenge oza mobala sango te. Donc est-ce que bandanga boye te, pardon. Yanga nanga soza comme tanga mpesi na bombani bongo soza comme mpona mobala sango mobala mobala sango te. Ok, voilà, merci beaucoup. Bango na miso. En tout cas, bambote na bato nyonso balinganga Mama Zozo na Inde. Mama Zozo na Inde. Hervé Mikael Lomba Batra, champion Wadol 1 million de fois depuis La Rochelle, et Sam Coucou nécessaire motema me coucou Hervé Mikael et puis bato nyonso bombozo ebele elinga bino mingi bakombo ekimi. Voilà, merci beaucoup na Dorcas Bolokoko, ça fait un bon bout de temps ba resouter l'autre occasion on tout connaît son makambo ebele ebele na kombo parce qu'il y a beaucoup de choses et le moment autour de toi. Avant d'abord to kota na na makambo to numéro tout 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 mais quand on a impression d'abord Dorcas Bolokoko to la muki to moni, ça fait un moment sur les réseaux sociaux bato bakoma da kofingana et que zongi et Mathieu Kiti ba to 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 se voyait la face tout le monde a deux camps de chez que famille de bote existaka ba bakomi bazalaka de l'autre côté to la to la muki to moni arrestation ya Gola et omonaki vidéo wana, comment t'as trouvé cela? Voilà, merci d'abord pour la question. Et la question m'aura bien. Et ça va pas finir. Parce que quand on a il y a 14h, 15h, on a bien un claque, on a Dorcas. Tout le monde a kangi ya Gola, ba c'est pas grâce Welo. Ba kangi ya Gola, ba benga grâce Welo. Grâce à niveau expliquer nganga la mais plus ça ba kota te ba pesa ba kota na beauté. Ya Gola mo mo pesa ki accès ba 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 ndako ndelo. Ba tenue civile. Ba tenue civile nganga bi ah OK. Et ça qui passe parce que tu dis qu'en internet to finga maka. To finga na plutôt makasi. Ozo comprendre. Nga ba ngai e ben papa na nga ba tout ba mona yango na télévision. Tout le monde a mona. Comment papa na nga azala honoré. Na kuzo to keku na famille na te biso na bana na eli ko na papa ezalaki mutu munene. Mais na mona ba ba na télévision ba finga e ben papa na nga. Na kipa bango te. Ba ye même na kosimba réputation na nga. Kolobaki nga aza ndumba, terme ba utiliser bo expliquer na utiliser ngo basalaka nga. Ba be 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 be. Ota nzoto na nge, makambo ebele ebele. Naya te, na répondre te, na bape te ke mpo ma famille bazalaki vraiment prête ya kokangisa bango, mpo bayebi bango, po ere bato ke bato nyonso, bambwa tu ya famille libota wana, bayebi bambwa tu ya famille libota, bayebi epa na biso, bayebi famille na Bozala baninga? Te, tozala baninga te. So baninga oyo baninga te, mosusu baza mibale to misato wana. Faut comprendre, baninga mpe te, parce que ngai nazalaki leki, bango bayaya. Bakombo bango otanga nango te. Nakotanga ndeti nga sikoyo eloko. Epesa makambo te. En tout cas, yaya, Succès eza pasi. Ya pasi mafula. Oluka succès na pasi na bolokoko na yo. Mais baya bafinga, balobi esingi yo bamefi mpe nayebi ke mambo alobi eza nango lokuta. Ni chaud ni froid. Esalangi eloko te, mais heure toyebi ke na internet toza na monde ya bainjure, po biso mpenza Congolais tosalelaka YouTube monde injure. Congolais tosalelaka YouTube te na logique. Bane soki ozokota émission, mais eza très logique, batalaka. Bon, otalo te, mais kaka okozaka politique. Mais heure oya kaka epemba nani oyo, kokwa nani oyo, yo kutu ya yo boye, osati niveau bavi na mbongo okoti moko elekeli. Donc mpona bato batalaka biso, mpona bamona yango mwa distraction moko boye, elongole bastress, elongole baproblème. Ozo comprendre? Toyebi ke internet na Congo eza monde injure. So bafingi na internet, koporte moto plainte te, supporte mpe tindaka bato bafinga. Ok, nde comme d'habitude. Oui, parce que biso omoni dekaka yo oyebi ya des images même na boyoko officiel. Biso da tobanda oyo défendre Sila, tobanda ofinga motu te. Ok, ça date, makambo kala, makambo. Kala ko toyi odéfendre Sila. Wakuda kosenga ngo idée kako za deux fois deux fois. Oyeba nabi dekare yo na deux fois deux fois, famille libota baku à l'époque. Maman, boso boyoka mambo eleka hors caméra. 2020. Voilà. Ere toya kodéfendre se tondo finga motu te. Voilà, to bamam logique. Toki nango na logique, mais un mois bobi te, so bobi ke peut-être l'individu patronne wana akoma bafilme ya bien, toyeba oui, mpo totalaka mpe. Totala, voilà. Mais lelo na yina chaîne wana. Oyina? Oui, naza clair, na yina kotala chaîne wana. Chez télévision wa na nini, mpo naza pesa likolo ya tanga mpe naza ndako bien, tout kitoko, télévision batielanga ezalaka na YouTube. Batieli nga YouTube awa, nayesaka bango nabi botiela, bolukilanga batina te ya Kevin natala. Nakomela kokomi Kevin Sner, nakomelaki botiela ata Kevin, natala Kevin ke natala bato mosusu. Ok, oyina siko chaîne, pourquoi? Parce que namona ke nga nayebaki ke tozosala concurrence mpe ezali loyale. Loyal, toteka baproduit na biso. Baproduit, luka ndenge kovendre produit na yo mpo etekama koleka moninga. Mais lelo namoni bato ya maboke basangana, parce que kuna bajournaliste baza te. Il y a que des gens de maboke baye na télévision, baye na bainjure. Bato basa maboke besimba te. Esimba te, voilà. Yo sila, yo mwasi ya nani oyo, yo sila, yo yaya e yo ozoya, yo sila, yo bolokoko ye boloba kitoko koleka. Koleka yo, voilà. Bashila po boloba kitoko koleka. Donc ere yo ozoya, osatendre nini? Yo sila wana, nga sikoyo na mibengaka mpo ngai sila tianga te. Ngambo na se prononcer que communicatrice asila bisalo. Mais obi, entre parenthèses, oza parmi bafille ya liboso, on se voile pas la face, première chroniqueuse oyo alobaki nga naka moto asila, to se voile la face, histoire babosala yango te, voilà. Et puis na frère na ye, na fungoli chaîne, na chaîne na fungoli mpona deux stars, fila na benda nani na na Ferregola. Nazala clair, toyebi neti banda osala défense asila, banda ofinga motu te, parce que ere bino boye na bainjure, bobeli toza bababa. Voilà, non. Non, celui que tu vas par épée mourra par l'épée, voilà. Toyi toboma na biso na biso, tokunda. Tozokana mabe ekota. Tofingana nde bolinga tofingana biso, bainjure ezalaka te, tout le monde aza te. Aza témoin, voilà. Mais ere bino bobandi bainjure, nga na otika te motu moko ofinga Sila. Sila makolo soso, Sila kutu ndenge aza wana, aza atai mabe yaya biso bato, ngai tai mabe, mais procureur apréféré nga. Toma dossier procureur, s'il te plaît, toma dossier pa babi, tofona babi question mpe toma dossier wana. Ngai siko tai mabe, mais préféré nga po Sila mabe, nga mpena tai. Mais babi biso babenga makolo soso, ye mo andimaki asoso, asoso mingi. Alinga asoso mingi. Lipeka, makolo. Toyebisa ngai, il faut supporter nyonso bofinga. On ne pleure pas, interdit de pleurer. Lelo ekomi ke injure ekomi ya parquet, injure ekomi ya funda te. Tobanda bainjure, biso ozalaka na bainjure te. Ye moto afundi wana, mwana mosala wana ayebi bien ke injure ezalaka te. Bato babanda bainjure, ayebi. Yo ozowela kolongola lipoti na liso ya moniete, ezala na liso mo lipoti evandi yo makasi. Eza ya monene. Ya monene mpenza evandi yo. Ere yo ozoluka okangisa bato, peut-être oyo badefendaka Sila. Lelo ozosila se décide kakangisa ebike Sila, okangisa siko ebele po biso ozote mosuka mibale to misato. Mais Sila ozwa akozwa mpo Sila bango nyonso. Mulongo, sombo, sakombi. Oyo bafingaka ye. Ekolo plutôt. Tala, so na théâtre, so eza moto afingami lokwa asili, aza te. Mwana mwasi wana afingami trop, batraite de nyonso, kotraite ye, mais avanda kimia. Yo basi benjour bafinga asili, epika asili ate de fois. Mpe mosu balinga réagir. Atali kaka papa babaku, papa mpe. Avandaka yaya. Lelo so bwandi okanisa bato boye. Mais lobi babi akanisi Yago epai Yago atuti ya bordi makasi, babi likambo ya kimpese wana, yango ezoningisa, eningisi mpenza tata. Nga kutu nayebi ke ngai mpo na ngai alikama kimpese te, kinkole. Kinkole nde. Kinkole. Kole kuna nini likambo? Ya mabe kinkole. Yago, yago telefone, yago eza makambo epatana bato oyo moteli telefone ni pamba. Po telefone wana eza na baexcuse, bo excuse nga, mitakala bato ya kinkole eza wana. Koloba boye te. Nzambe mama. Koloba boye te. Mitakala bato eza wana. Loyaka ye. Ekanisi yango, yango kimpese te, kinkole, po kinkole, c'est trop fort. Mais comment expliquer moto akanisaki Yagola mon ami, mais toyoka kuna bebe ke tata mpe ayaki, bacoquette bayaki, babijou la reine, bato bebe baconsidéré dossier? Est ce que ezaka motema mabe, méchanceté de la part ya sepa babake ofingelaka nde Sila? Parce que voilà, porter plainte en tant que communicatrice ya Sila. Biso tomoni ere toki kotala procès nini, toki kotala ere tokendaki parquet, bayebi biso bien, babi ke non, ezalaki ke na nkombo ya Sila, babi aza communicatrice ya Sila, yango balinga batindela Sila invitation. Tala, kose présenter, batindela invitation. Biso tobobi avocat toyaki, maître Joel Kitenge, je salue, abi non, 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 baza envoyé ya Sila te. Abi baza bafanatique. Ya Sila, fanatique a droit ya kosala nyonso alingi. Yango mona alobaka epa Sila, Sila ne peut pas me gérer, ni Ferre ne peut me gérer. Je suis fan de Ferre, Sila ogérer nga ndeni? Naza contrôlé par bango te. Te, maître Joel Kitenge na démentir eloko wana. Abi baza fanatique. Abi baza bafanatique. Jusqu'au preuve du contraire. Baza baattaché de presse ya Sila te, bacommunicatrice ya Sila te, parce que bango moko bato bayofundi, baza témoin. Sila n'a jamais prononcé ke bacommunicatrice nanga bango wana. Si Sila te dit déclaré merci, c'est qu'alobi boza communicatrice ne. Imagine. Ngambu na likambo ya merci. Merci, merci na bacommunicatrice na nga wana. Tongo to basila considéré biso. Donc en tout cas, eyei na Sila fa ya. Aya. Sila tika baprononce yango te, Sila tika oloba yango te. Toza bacommunicatrice ya Sila te, nous sommes des fans de Sila oyo tosengage biso moko, toya na guerre. Bénévole. Toya kokundela biso moko. Basila benga biso te, batinda biso te, biso moko tondima mpasi ya Sila elata biso. Ozo comprendre? Lelo yanga amonaka ere baki reporter Yagola plainte ke aza communicatrice tututu. Non, wana eza méchanceté. Babiandimake aza communicatrice ya Sila. Nalobi te, ere boyaka na télévision, boyaka biso ke botanga nkombo Sila te, bolingaka Sila te. Bongo nkuli soki otanga nkombo Sila ndeni se bolinga Sila makasi, oyebi Sila po ti okendeke aza babe azobeta mpenza sete ko Godila mon ami. Mon ami. Abeta mpenza sete ko aza. Godila lisusu. Godila oyo ye mona ete motu monene isimbi. Oya e. Obi ke aza communication, obeta sesila. Ozobeta sete. Aa, communicatrice yo ozala mpe Sila alobaki wana bacommunicatrice yo ozala mpe Sila prononce ke bacommunicatrice baattaché nanga bango wana ozala, tomona te. En tout cas, yaya, so ozokende koporte bato plainte, napesa conseil ndeti nga Bolokoko, loba mpenza dor nga kokomona eza déjà établi, tout le monde ayeba. Dorcas Bolokoko. Dorcas Bolokoko, olobi mpenza Dorcas Bolokoko wana eza nga po ye teke aza te, funda nde po yo kofunda Dorcas. Sila asali, Sila asali nini? Ya Sila rapport na kati. Et puis nayebi te, yo moko ti oza conscient, ovandi wana, oza conscient, oyebi ke niveau ya Sila na yo bokokani te. Écart ezali. Ere olingi otinda soki mpe petit convocation, olingi otinda epa Sila, elingi esa neti Sila nini? Invitation. Elingi esa neti Sila nini? Sila la carnet d'adresse, likambo ya carnet d'adresse, relation. Mpona niveau ya Sila te, na bula te, makambo aza epa Yago, atanga aza epa Sila po Yago azwi te, parce que olieke ya tomboma Yago. Babi yo na plainte kuna, bazobalaki yo déjà. Bakobunda. Je fais 3 jours là-bas. Où c'est? Na parquet wana. Bakangaki yo? Non, non, non. Ok, nozonga. Yagola, parce que toluka tobungisa Yagola. 3 jours. Ok, bon, omona na boye. Oh, mais je suis sincère te. Ok, loba na likambo. Ayaki, ayaki ye nani wana, ye. Mon ami matata bayaki na motuka jour anniversaire na bango, baye kosi charge Yagola. Tata bayaki ndimona makambo, makambo eza minene. Oyebisama bayaki wana. Bokutani. Wana nga naki osomba soki eloko nini wana esumena ya na ere nasomo bato tozala awa. Nga azalaka na parquet, po parquet bakangaka nga te, magistrat namoni alongi nanga te. Kaka ma partout ekolakise, ayebi soki eti la fille vraiment ayaka awa, ayebi so bongo. Tobanga bango te, preuve ane tobomi moto te. Nayibi te. Voilà, mort d'homme eza te. Excuse, so bakangi nga neti nga, so bakangi nga na osamba te, na oloba eloko moko te. Avocat nanga moto oloba, na oloba eloko. Je donne ma langue au chat. Na oloba eloko te. Ah. Et puis ye ayeba ke so tosisi dossier ya Gola, nga na ifo tosamba, ye akosana liboma. Bobunde, oza somo. Na ye te, po ye aza âge mona. Abimi na balorlo, apaisé derrière l'esprit. Apaisé na esprit, mais nga na âge te. Moi, j'ai 27 ans cette année, le 8 mars, non, le vendredi, non, c'est 27 ans, toi, âge moi. Par rapport à lourd, par rapport à ma poitrine, par rapport à ma poitrine, ba nzoto. Âge moko na ye te. Naza mama na ngai, faut bunda na mama na ngai. Mama no te. Te, ya mama na ngai. Akola copine non. 5 te, ya ya, moi, j'ai 27 ans. Te, pas à âge moke, aza ba 30 quelque. Non non, ngai neti oza ndenge moko te. Ye moko aza deja bunda na mama na, mais il faut yeba yango. Après ya Gola, to na dossier ya ngai, yo oza elombe, donc soki ngai naza vrai elombe, et puis kana nango makasi eza nini? Omoni nga voi message opesaki yo, oyo ekomaki ko ekoma te ndenge Ekoma. Mais nga asalaka wapi? Na réseaux sociaux. Na réseaux sociaux. Na mosala na ngai. Abokate, bomemela ye. Ekomaki mpenza. Bolokoko, yo lokoza lourd, tokopotana. Dorcas, abengama bolokoko, nalinga babengaka bolokoko. Areconnaître que ozalaka. Et puis likolo non, ce qui m'énerve ezali Énerve susu. Oui, c'est la papa nanga mowei oyo akufa kala, akufi il y a même pas 6 mois. Papa, papa sengela pardon. Papa. Eza na sens ata ye Papa moko. nanga. Mais bon, babongaki, bafundaka yo te. Kombo, omoni, oyebi pourquoi naza na laisser passer na parquet ya Kalamu? Kombo epese. Mais mon père travaillait là-bas. Je sais, bébé, je sais, je sais. What you say, je sais. Mpo nini nayeba okanga nga te? Parce que mon père travaille là-bas. Magistrat wana ti amoni kombo. Kombo osala, otize kombo, influence à papa. Mais Non, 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 voilà. Non, nayebi so na biso bakata bavideo, ova kende kolakisa kuna. Ti amoni kombo, atangi kombo. Bolokoko. Bolokoko. C'est le fils des frères. Souvenir. Et puis amoni na, il m'a dit que tu ressembles vraiment à votre son père. Mama oloba, Nzambe alola, omona. Papa senga, papa, papa senga pardon te, papa pe lombe. Ya wapi bango voilà, omoni, merci en tout cas, décarré, merci mpo ya mbinga mpo na mona nga moni nando bango bien te. Loba makambo wana. Ah, loba makambo yango. Ah, oh, mais loba makambo yango. Loba, ah. Ya loba ba Loba bakenda. kotalaka te. Ya lobi ke la patronne alingi afundanga te, abinga muna afundi ye te. Papa Elombe, nazosenga même devant public, devant bato baotala nga na papa Elombe, moto oyo olanda video oyo, papa, je te demande pardon. Voilà. Mpo na mama mabe naloba. Otuta baordi nayebi. Nalinga papa makasi. Papa, nasenga mpenza pardon, mille pardon. Voilà. Papa Elobi, De tout ton nasengi cœur, pardon. Avec sincérité. Oui, nasengi pardon, nalobaka Nayebi motema, mabe. nayebi motema, no, nayebi odonne fonction. Tombokaka bango na ina papa na motema nanga makasi. Tanga nakoma te niveau ba ata na oleka, namoni papa babome na oleka. Voilà. Papa alimbisanga. Omoni makambo efale ya nayeba vrai motu oyo Vraie version, afundanga. Voilà. Ye la patronne awanga na ke ye te. Bongo sikoyo zoba wana, motu monene wana, mama Mon ami. Mon ami aya koloba ndenge nini ke Son père a demandé pardon. Papa na nga, papa na nga, eloko énerve na bandeko na makasi yango wana babike nga na efo. Okoti papa na buzoba na bébé. Ye omoni ye après ya Gola, tona dossier biso, tona besoin ya Gola bima. Mwasi ya Gola bima, après liberté ya Gola, nga nde tobandi dossier. Omoni ye lokola omimona nga na olakisaki naza plus forte que ye. Omoni oyo nyonso yo oluka te, mosu otia marché ya yo eza elengi te. Oh. Mama Nzambe. Elengi sino makambo. Eza vérité te, koseka te, toke bien. Omoni ya ye elengi te. Eza mwa ekoli. Omoni so baprésente ya nga na ye mangue, bato bakima yanga mpo na propreté bozwa. Ya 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 propreté o. Te. Ya bwaki batatu. Antiquité bozwa. Ya na batatu. Antiquité. Batatu. Antiquité. Batatu. Nga na fi sans tatouage, na tobola lito eka moko na vie na depuis na botama, nalataka nini te, makolo na nga. Chaîne te. Oh, oyo normal wa mouye Na te. normal. Bapréféré nga ke ye. Oh. Oui. Donc mama bongama. Nabi ozobanga. Omimonaki elombe, yo mimonaki ke yo zwi. Ye dira. Yo mimoni ke yo Nzambe, bongama. Ye falela biso bapreuve o papa na biso Asenga pardon. Ayaki, asengaki pardon. Peut-être obesa image ya mowo ya kufa déjà pour la papa bato. Ye fa ye aka biso ke mpe papa nanga asenge pardon. Yango na ya liboso. Ya mibale, il faut olakisanga esika ngai natanga nkombo na ye mpo ngai na vie na natiaki eta te, nakipaki te, namoni eleki mwa pamba. Allez, surtout la fille Bolokoko, je la cherche. Ye nde naza monaka fille moko bizarre. Naza na haine na yo, on dirait. Pas propre, azalaka na succès te. Succès boya. Tala mabe te, natanga mpenza kombo so ezela nake bien so moke nasimbaka ta Bellevie. Bellevie akombo wana mpenza naza clair. Kombo beba makambo. Te, tala mon ami kizengi oyo, soki mokie nayelaka Bellevie, Bellevie seka te, ezela obrienga te. Bellevie akombo, ocomprendre? Nayebi ke so otengi komba Bellevie, Bellevie reconnu, moto botalanga. Voilà. Parce que yo so otengi kombo ndenge otalanga, tu n'es même pas reconnu, tu n'es même pas reconnu, personne te connaît na monde de théâtre. Nayebi yo, cameraman nanga oyo avandi atuna ngai ala nayebi tinanga photo abi nayebi ye tava nani. Nani opesi makambo ya Yebi te. Okaboli succès pourquoi? Te, parce que ye alingi nakaboli mpo ya sepeli nafula ye. Te, ofuli. Yango na bi nga na yo, yaya, prépare toi. Omoni nga na yo, oluka baguerre, oluki guerre. Nga bana ya internet nga na finga, navandela motu te, mando finga motu. Ata Bellevie, elle est consciente. Non, navanda te boye nando finga ye soki mpe ndenge nini te. Non, nasala yango te. Mais lokwa yo oluki nga na nzela, nga na finga nga partout ke soki oluki na mamioso ya musique, baclash nasalaka mpo ya mamioso ya musique. Mais yo lokwa oluki nga na nzela na yo te, faut monanga ye, faut monanga. Oh. Mama Nzambe. Va déterminer. Yo moni ye, ye faut monanga. Nayebi so que je vais mettre tout en jeu. Oh. Die karete eke na papa. Kotia bote, kosa bote. Pe le roi ya sakai na papa na nga. Surtout. Omoni bato tu bafinga papa na nga, natie bango na écart ye. Te bamema nde kulusu na ye. Ye. Oye na meme kulusu. Ye mpenza ifo ayebisanga ko aleka biso video na voice na appel. Na mutu ayambaka. Na papa biso ere ayaka mutu papa biso asa bati bolimbisa ye par ye fo aya nango ebiso tosisi wana. Il faut elanga video oyo nga Dorcas navandi na télévision nabandi yo tufi zoba. Il faut alakisa ngai yango, parce que kolanda message alobi ke mpo ngai nayambaka bato bafingaka ye. Lokola ngai nafingaka te, mais yo Mais les propos tennis nanga sur ela yo ozolakisa ke yo nde oza pro, yo nde oza na mbongo. Eza pauvre fille oyo. Tala pauvre fille, fille azwaka te bando ya théâtre, ata velo osomba te, naokende ku mosika te, velo ata ndako ya studio nde afutela te, avandaka chez les ngai navandi chez les parents awa, naza mpe naza mpe. Ah, oza logé. Nanga tika. Obali so makambo. Oui, j'ai mon homme. Ah ok, d'accord bébé, on avance. Napesi mobali nanga tinga. Ok. Mais ye banda banda ya théâtre chez les oncles, moi je viens de naote pas baparent nanga ntina ye awa, mais ye chez Voilà Marimar. Oui. Marimar. Eh. Faut ba Marimar. Chez les oncles. Donc nga nde tokoka yo fo elanga bapreuve oyo nga Dorcas navanda déjà na plateau mawe aluka na cheka. Cheka. Baso okuti na miss biso, babenga biso, babenga biso benzamba lola miss ya kotémoigner. Alors boloko na miss nanga besoin bofulanga, topesa mpe monto, topesa so dia 50 dollars, topesa so 500 te, nakakoli 400 400 mpe ye. Soki omoi nga biso so omoi totanga moto, tofinga moto wana mingi. Oh. Seke moto wana atindaki. Eyaleka babosa bakompongo. Eh. Ok. Atindaki nde toya ofinga ye. Se mpanga coopérer, so akopérer bongo bopesi makambo. Eh, so moto akopera bien, toakofula ye. Parce que so nasimbaka Bellevie, Bellevie aza makambo, Bellevie est reconnu. Mais Marimar, normal ka. Le nom de Bellevie, bato baluka batala nga. Aoloba nini yango sur Bellevie? Omoni teke Bellevie apesika na bato. Siko yo na otanga kombo na yo, oza nani? Osalaka nini? Olalaka mpe na nani na mboka oyo? Na mboka oyo bando ya sango linga te. Ndakutu mwana moke 27 adage, me na milinga mibali ya sango mpe nala mobali ya sango na ovivre na ye. Sango lisusu makambo. Ah. Te, oyo bavérité. Siko ye mobali ya sango nini oyo aza nango? Yaya, oluki boloko na nzela no, omoni nga, je te promets yaya, yaya e na promettre yo omonanga na nzela. Mais comment expliquer babi na dossier ya Gola kuna bazo réclamer babi ki afinga mpe soki mpe il paraît la patronne aza lesbienne, babi ya Gola azalaki na dossier ke amemelaka Marimar, alobi ke amemelaka bato saki, mais comment kuna mamaki lesbienne, comment ko changer dossier, comment on y trouver le bon? La patronne alobi bale vidéo. Basala vidéo badémentir que ye aza aza lesbienne te. Est-ce que c'est Yagola que la première personne ya obenga Belleville lesbienne? Je ne crois pas. Moi je demanderai à Belleville, hein, au lieu oluka Yagola abongisa réputation na yo, luka nde oyeba source ya message oyo ebimaka yo ozalaka lesbienne, ebimaka ndenge Epa nani? Nini soubassement nango? Nani oyo ayaka koteka yo? Oyo lelo esalaka que tout le monde a confirmé que tu es lesbienne, mais tant mosusu moyebi kosa lesbienne te. Peut-être na question naninga abeti, yo oza journaliste, mais lesbienne tunu yo ozala na ye, azalaka mpe lesbienne? Te, na par rapport tant tozalaka kosolola ere na bandaka mpe kokende bureau na restaurant, so nalandeli baindice, nakoti na soubassement, peut-être nakoki kodéchiffrer quelque chose. Sikoyo la chose yango ezotianga na mwa confusion, na mwa nungunungu. À vous la parole. Boma ah, bato figurité na babenga kozela te, nabenga babenga na Loba makambo yango na Bashilove, toke bien. Toke bien mpenza. Raisa bazalaki wana so makusa mpe makambo tu kitoko. Nabana naleki nanga. Mokokala mpenza, bako confondre. Raisa alata mpe cache-nez na nzela, bako confondre. Lo bamonaki bango, basalaka babenga, nasalaki bango, basi nasala bango, bakoki te, nasala bango. Omoni belle vie, napesa message: je t'aime bien, hein? Mais oseki point. Naseki kaka, ematinga. Je t'aime bien, oseki. Je t'aime te. Bon, peut-être non, je t'aime te, nga napesa. Peut-être je t'aime emaka ya faux, mais de ta part arobanga est-ce que je t'aime pas beaucoup? Koza vrai yanga peut-être sincère, je t'aime bien. De tout ton cœur. En tout cas, je t'aime bien. Problème eza epa na yo. Moi, je me demande pourquoi bato tozala na bango bafinga bato wana balesbienne. Soki abwana bato wana, bato wana bazongaka normal, bafingaka su bango te. Aujourd'hui naokela, j'étais quelque part, Aïda bengi, naoka mpasi po awa na ndo oluka ndako, nalongwe epai ya biso na Limba, bakisanga ndako na lopango ya Aïda. Naboyi akota ndako na mpona Aïda mabi te, Aïda bando trahir nga. Naboyi akota ndako wana. Mabi te, kozwa ndako te, evanda kaka wana Lemba, tika kozwa ndako na Lemba. Mais mwana bato, la fille, elle est mal réputée. Oyo abimaka na Belleville, lesbienne, tapesi batia mwana bato. Mais Belleville, soki oyebi ke makambo bato bazoloba eza yango te, mais prouve biso le contraire. Po ekokolisa Yagola ke Yagola yaka kodémentir ke nga aza lesbienne te. Est ce que Yagola aza moto ya liboso abengo lesbienne? Voilà. Source ya bato babengo lesbienne, bato ya liboso oyebi bango, kendele kos'attaquer na bato wana. To yo moko, soki oyebi ke eza yango te, mais oza peut-être consciente ye eloko esala yango babenga yo lesbienne, oyebi ke nde neti navandi boye, so baotraiter nga, nga so bato bafingi neti bato nga, bato bafinganga ndumba. Mais nayebi ke naza nanga ndumba, nakangama nanga mpe na mutu mpe to aza ndumba. Lelo réputation yango, bato nyonso bayebi ke te boye ko azala ne ndumba te. So oyebi koza no lesbienne te, soki oza peut-être na motu okangama na moninga aza lesbienne, azosali réputation okanga wana ye. Luko olave yo moko nde faut laver mémoire ya bato. Oyabola ata asali video, alobi ke Bellevue aza lesbienne te, yaya bongo bato mosusu batika. Batika na bamutu déjà, voilà. Soki oyebi koza lesbienne te, pris le bon te, Nzambe abongisa réputation. Non, bato tu batraiter bango balesbienne ere bazalaka na Bellevue, ere bakabwani, réputation bango ezonga normal nde. Normalement. Batraiter Sila lesbienne combien de fois? À l'époque on était avec, elle était plutôt avec Bellevue. Ere bakabwani, Sila réputation ezwana ndeni. Soki oza innocent na makambo. Mama première dame biso honoré azalaka sali na réseaux sociaux. Oh, lesbienne, ere akabwani na yo. Kimi ekota. Kimi ekoti, batraitaki sur lesbienne te. Parce que yo, il faut dis-toi, hein, mm. la question, pourquoi c'est toujours moi? Et l'autre, mais ça, que n'a pas traité un bon. Bondela Nzambe, si réellement que tu pries dans le but de maman pasteur, au banc rappelé Nzambe, bondela Nzambe, tout Nzambe, pourquoi c'est toujours moi? Dans la lesbienne, mais pourquoi les gens me traitent lesbienne? Tout Nzambe. Ou changer milieu. C'est vraiment une question que va bien lesbienne, mais il faut faire d'abord bien théâtre. Koseka te, toloba ti. Azwi mbongo ebele na théâtre. Azwi mbongo mama Olive, azwi mbongo ya ye moko YouTube na ye, kotiele mbongo, azwi mbongo ebele na théâtre. Siko mbongo ye azwi na théâtre wana, akovanda mpe na ndako, acréer entreprise mosusu. Entreprise eyaka YouTube te. Okozala mpe nde oza boye. Akada entreprise mosusu déjà. Ocréer na baentreprise. Baentrée no mosusu. Baentrée mosusu. Tala, lelo tofinga Ixi, tikaka tofinga na ndenge mabe te. Mais Ixi la grand esprit. Voilà, mobutu mpenza. Na biso Nzambe amonaka likolo. Tofinga ye, tokritikaka ye, toloba critique. Mais Ixi la grand esprit. Voilà, comment ça? Ixi la boya bathéâtre, aboya bafilm. Mais Ursule ya baboutique d'habillement, baagence de voyage na ye. Donc Ursule aleki. Ata tourne tazali ya Ursule. Omoni kombo se omoni nani tiboko naza bo ata leo naza nayebi bango pa biso. Mon père aza reconnu terrible, nakota bisika mosusu, omoni ka bolokoko bamisu mona vie nayebi. Influence ya kombo. Ya kombo kaka ma juste ko imavi atenga kombo abi kombo yo. Ça me rappelle quelque chose. Misi auti kokufa abi ere namoni te textuellement ka lokwa papa na yo. Et puis ere na oloba bi, en tout cas tu parles comme ton père po amakele ka lokwa ye abenga asimbi nga babi ma fille. Y a rien. Ma fille. Ma fille lisusu. Natie kuta ata boye te, ma fille. Otie nini? Natie boye te. Eh, boye lisusu. Kasi mpo yatiaki boye te. Est-ce que boye bamoni yango? Kasi kasi mpo natie boye te, mais babenga ma fille. Voi niveau na kombo nani ya papa. Ya papa. Moi, omoni quand bato balobaka babi biso epa Ferre, eza eloko moko eleka siko na koloba na télévision te, mais namibeta mwa moke lisolo nango. Les gens qui disaient que Ferre aza na mal entourage, mal entourage, mal entourage, lelo mamo eleki kuna biso na orchestre biso epa Ferre, mamo oyo tokoleka Ferre ye moko alobi seke napesa bato raison, bato balobaka naza mal entouré. Ferre à comprendre yango lelo. Tu crois que Ferre va encore travailler na bato wana? Non, non, oh, changer peut-être d'équipe. Merci. Ndenge mona ye ere balobaka Bellevue, tu es mal entouré, tu es mal entouré. Bellevue azokoma mal réputé. Komona Bellevue basi motu malamu, komoni kaka boye lokuta mabe te. Sa façon de parler. Aza Areflectaka, innocente. Akona problème te, mais bato oyo ezozala na bango bamauvais personne baza koinfluence na makambo mabe. Lelo nga nakoma ebi nga batutu bafingi nga ebi pourquoi abeti bango kara. Pourquoi? Naza influencé par Sila. Comportement Sila. Parce que Bellevue oza influencé bato nani? Influence nini? Eza biloko eza très capital, très Voilà, important. arrêtez, voilà. On aime seulement très important. Lelo tokoma omona bajeune baata fashion abeti mabe to otuni efali te. Lelo bapantalon minene babambe bakoma to otuni efali te. Azosoma style moko ya kala. Sikoyo oyebisanga influence bajeune, influence bango te. Influencé. Lelo to tobi tocité bato baza koinfluencer jeunesse congolaise, peut-être Fally aussi aza kati, s'il aussi se retrouve. Parce que Bellevue, tu te retrouves où na En quoi? Monde na monde lesbienne oyo bafingaka, soki oyebi koza yango te, fais un effort ya koinfluencer public jeunesse. Soki lelo so baozo bato boke bakoinfluencer jeunesse, bazo Bellevue te. Mpona ma influence tola tola toki ba voice ya Rémi, Rémi Kovodor, parce que aza moko mpe bato aza moko bato balaka trop na Bellevue, toujours na bascandale ekoki ba voice wana komata. Yango nalobi, et puis pourquoi bango ezalaka toujours bavoice? Pourquoi bango toujours ebimaka? Kotonga bato ebimi, kofinga bato ebimi, nini boye ebimi, mais mpasi na mama ezala te ndeni. Pourquoi mpasi na mama ezalaka te? Neti Rémi, bango bato naotolanda neti Mundirba, c'est mon frère, hein? Mundirba, c'est mon frère. Ton frère bafinga, c'est ton frère. Ah te, Mundirba, je ne sais pas si peut-être un jour Mundirba akovanda na plateau. Basala basala émission na mona. Te, Mundirba te. Yaya, yo mena babono ata na WhatsApp, oyoki te nde tokenda na WhatsApp te te batrikako kaka. Mundirba mpenza. Je la rappelle kaka yo na WhatsApp totriko. Peut-être il est aussi la seule personne asita kombo na ye. Ah, je ne crois pas Mundirba kosacrifie nga lokuta mabe te. Mundirba lobi bien, lobi on se voit la face que eza voix ya Rémi. Bandimi yango. Eza identité ya Rémi. Yo moni Rémi moko aye aomona te comment. Rémi biloko eloko mabe mpenza batutanga. Bon, aya na ye eza nango eloko ya sika te. Lelo basi bamibali bakoma basi, basi bakoma mibali. Nga namoni yango eloko ya sika eza nango te. Na entourage ya bel makambo wana ka bascandale. Yango c'est ce que yo naomona te. Soki babike baza bato baza koinfluence jeunesse, lokuta mabe te, Bellevue d'abord kata ye mpo azo influence jeunesse te. Batie na 50 femmes. Na 50 femmes oyo bazo influence jeunesse, batiaki na nini parmi les 50. Wana eza peut-être moto aorganise yango. Aza fanatique. Aza fanatique na ye, parce que en logique de choses na tokota bato te baotia ye te po azo influence jeunesse. Na nini, voilà. Même entourage eza influence, eza influence jeunesse te. Lelo Sila baretenir ye, bazwa habillement Sila normal, théâtre Sila bêtise de caractère, lesbienne aza te, pédé aza te, alingaka barole wana te, kizengi aza te. Ajosa bobo na Omari bapédé, mais balataka normal. Ya classe. Ya classe, voilà. Aboykelake yo moni kota bébé mon amour, mon koma makambo alingi te, normal kaka, ozo comprendre. Donc bato bazo influencer jeunesse neti na théâtre na babana basi, toi déjà en Sila, parce que Bellevue passe l'effort soki alingi influencer jeunesse, que lelo so baretenir bato baza koinfluencer jeunesse, a changer entourage na ye to a changer. Omoni So ngai Bellevue, moto Bellevue akotika ne na entourage ne, c'est papa Alain. Nayebi te. Bo bamona nini? Te, bango fo balomba. Papa ne, pourquoi? Nayebi te, namona papa Ale na buzoba te. Nazalaka nga mpenza, so moto avandisi nga, abenga o Dorcas, aza motu mo abenga kutu Dorcas, namoni kutu papa Ale pesi mwa baotonga sila kutu, alobi boye, nayebisaki kaka: "Ok, c'est bon." Maintenant vanda ti lelo, naloba likambo wana te. Motu wana babenganga o papa Ale otonga sila, bofinga ye, otonga nga bino. Je n'ai vu papa Alain na télévision to papa Alain quelque part, tokata voice ou audio ya papa Alain. Papa Alain bayeba kabelaka te. Peut-être soki tolandi mpe bato nyonso baza pembeni wana, moto apeza mingi chez Bellevue, peut-être c'est chez papa Alain. Pourquoi papa Alain akotaka peut-être na makambo ya Bellevue te? Oyebi, dignité basomba yango te. Soki moto Bellevue atikala na bafamille libota wana ya mikolo, c'est papa Alain, parce que en aucun jour aconseillera Bellevue mabe. En aucun jour. Bato avanda bango, bango wana bato. Maturité, mayele ezali na motu. Papa ndenge aza, nayebi ke entre Bellevue esili eza concurrence loyale. Tala, na koto tokosa bato te. Lelo so famille libota eza te, bakuku baza te na Bellevue, na sila bakwea. Tokosa te, tozala clair. Pembe. Topese, mais mabe ezake babakuku ni apesaka makasi puisque famille. Numéro 1 azalaka kaka. Oui, même na musique, numéro 1 azalaka kaka. Biso mpe ya miniature te, numéro 1 azalaka kaka. Numéro 1 azala. Mais concurrence wana esala mwa bien. Esala kitoko, parce que biso tolinga famille libota eleka biso te. Tout apeka wana. Yango mo tofrappe bango, que bango basala effort ke bakoma ote biso tozali. Bakoka te. Mais abakuka oyeka makasi. Donc e biloko eza normal, eza logique. Donc tozosala force, abako asali force asila, famille libota asali force ya Bellevue. Concurrence eza loyale. Mais comment abe ya Gabi nde batraitaka ya Gabi azalaka baku? Est ce que ya Gabi akoza baku peut-être? Vérité, vérité. Voilà. Ya Gabi aza mwasi ya vérité. Omoni, un moment dans la vie, faut toyeba vérité, hein. Vérité, c'est très important. Lelo ya Gabi bazotraite abaku parce que ya Gabi aoloba vérité, alobi clair. Pourquoi kokoma mambo okangisa moto baprison? Mambo wana ezalaka te. Wana bokangisi bato mpo banta biso kimia neti na boye. Okombe bana na soza kombwe ya nani wana ya Godila, bon ami, tia longola na se, akoma ti mpesi nga avandi nanga ana soza. Kopotana. Tia akoma no nde nango matisi nano essentiel nde akoma tia po ayebi na soza kom yango ntango mosusu banda botimi te, banda théâtre tia. Ayebi soza kom. Ayebi soza kom, taleka yango kaka. Du passage, ah ok. Ovanda ndenge avandi boye, nana ovanda emebe mwana papi mboma ti ozoka ndeni. Aye papi aza. Oh. Fin lele papi naza bapremier belelo baanniversaire. Yaya, mama emebe mwana papi mboma, ozoka ndeni, tokokani te. Ye aza na bapese mwana basitoche. Basito. Nga aza na papi mboma, naza mwa bato ebela we omwa siko orandanga bango te. Mais tokomona vidéo moko circule sur les réseaux sociaux, tomoni Marie Jeanne Bolole azosala vidéo, azobaki azwi place, bazosoigne bato babotaka, babongisa libumu. Komona vidéo wana, bato babi: comment expliquer yo ozalaka na bato mpe ebele oyo babota te, kosala vidéo eza mbwakela te? Comment t'as trouvé cette vidéo? Nalobi Marie Jeanne, Marie Jeanne avi naza mwana moko, n'est-ce pas? Nzambe mopesi na bana na bana. Ovanda bien nanga ntango ovandaka, ah. Botela partout na batexte. S'il vous plaît, voilà, pas de problème, on tient partout. Bosa micro, Romeo, zwa place yango, ah. Nzambe mopesi bana, baso bazanga bikomba, tomoni opesa bana. Mwasi oyo aye na télévision mpona kose moquer na baninga oyo baza bikomba, oyo babota te, opesa ye kaka moko moko oyo opesa ye, ayebi valeur na ye te. Yango aye kose moquer na baninga. Soki ayebaki valeur ya oyo opesa ye, alingaka kose moquer na basi ya bikomba te. Nzambe, yo olalaka te, bayesa biso ke yo olalaka te, onimaka te. Il faut agir ou moko wana fa longwa, ye patika likomba vi na ye. Oui. Pourquoi? Parce que nga aza na mwana moke, naboti nanga mpe nao te. Mais Marie, Marie Jeanne a blessé nga terrible. A blessé bato ebele. So bato na baboti te, na bato mpe baza. Elle a même perdu, c'est à perdre même bafani na ye. Te, Marie Jeanne fo Nzambe azwi mwana Nzambe. Oh te, sans blague, omoni nsomi na yo, naoloba, nabengi ma nsomi na kimongo, nsomi na yo wana. Il faut Nzambe faut azwa ye. Dieu, Nzambe faut frapper Marie Jeanne sérieusement. Nzambe faut alakisa ye ke mopesi na mozwi nga. Marie Jeanne, tu n'as pas droit oyesa basi oyo babota te ke naa na mutu. Mais Marie Jeanne, ye moko boye bakisa ata mwana mibale te. Oh, bakisa te bakombo te ye te, pourquoi? Tu es malade, tu n'es pas intelligent. Oui. Po yo moko oboti te, obotika mwa moko nsomi. Biso na bambongo, soki baboti oyo yo moko, mama abomi yo. Je te dis. Oh, faut pas tebele. Oui. Soki neti nga boye, soki babotanga momo, biso bomi nga. Oh. Yango moni bato bamongo, soki okina baekole, babotaka ebele kwa baluba. Na bamongo, na baekonda, bamongo bangala, soki baboti yo yo moko, babomi yo. Mpo na nsima no moto aza te, liboso no moto ate, so okomi, histoire esili te. Esili, ok. Donc ye nde aboti kutu moko boye, il faut aza moto aza na Alengela. confiance. Aluka batila mwana ata moko, parce que ndenge aza so, mwana lelo akufi, histoire esili. Mpona akomi déjà koko, Marie Jeanne akomi déjà koko. Oh. Oui, amwa moke te. Marie Jeanne eza na soki mwana aza te, Marie Jeanne abota su te. Yango yo mpo Nzambe alongolo somi. Omoni basi oyo blessé, basi oyo okisi bango mitema mpo ya bulaka ofinga sila yo na théâtre, baekomba bakomenya ya mibali babali tino basi minango bazozemi te, bakombe baekomba na théâtre na basi na ye mibali oyo bakoki koproduire te ti lelo. Okopesa vie te. Yaya, sikoyo Nzambe asali mwa grâce, Marie Jeanne apesi mwa moko na ye. E Marie Jeanne, otie mwana, otie mwana, oexpose mwana boye. Oexpose, voilà. Marie Jeanne, expose mwana yo. Obateli ye te. Lelo so mwana akufi, Marie Jeanne, kolela te, kolela te. Yo moko expose mpenza mwana yo, oétale devant public, mokili botala mwana mwa somi na nga na bota. Tala, Nzambe Nzambe mawe, Nzambe akofrappe yo sérieusement oleli. Tuna bato babebisa bavie ya bato nde Nzambe afrappa bango. Yo landaka bahistoire, namonaka mwana moto adindaka na mai boye, otiki ya tioli vino, mokomi koko ti okufi. Marie Jeanne, Nzambe fa somi wana, somi wana mpenza fakende mpo ye bavaleur oyo bayoka mpasi, baninga bayoka nde bazanga bana. Nde bayoka. Batala eya motu mosusu aza na mbongo de carré, bavandi bamituna mbongo nango. So nakufi lelo, mpasi ya famille, esengo ya famille plutôt. Parce que Marie Jeanne, ta bamari, et puis Marie Jeanne akoma oloba. Azwi monopole. Théâtre. Bellevie ya momono, Bellevie omtakande, Bellevie koseka te. Lelo Marie Jeanne oyo eloko atina te, oyo bolole oyo eloko atina te, oyo akomabo yango alinga nga théâtre. Marie Jeanne aza natala yango te bien, merci, parce que sila azwake te. Pesa bor, ozwa bor. Ebi nandolanda bathéâtre ya Kevin miko, naolinga Kevin makasi. Osoki osisi émission, fo bengi na ngai. Malamu. Mikolo naolinga makasi Kevin, mikolo nakangami kaka na yo baoyino, me nalingi yo mingi Kevin, parce que Kevin mikolo ebi Kevin yango ta Kevin place ka ya kisimbi. Marie Jeanne natalaka te, longoli neti bato mponga bate te bango YouTube te ya. Marie Jeanne nani, mon ami abwaka batatu. Fille sans valeur wana, ma fille. Mais comme tomoi mpe Jérémie Chabani na kati ya poisse kuna, babi sila mpe batitre ka ya bwakela choc poisse lisusu. Amonaka nde sila, amona sila Nzambe. Mayele. Jérémie Chabani kuna. Parce que abi ke Jérémie osala bien na poisse, po makambo oyo Jérémie oloba ezali très important. Poisse te yaya, poisse, la méchanceté, la méchante. La méchante lisusu, la méchanceté. La méchanceté. La méchante. La malchance. La malchante. La malchante. La méchante, non. La méchanceté. Non, non, la méchante. So oyo okotanga. Non, mayaka tuna figeti boyomba. Voilà, donc, comment tu la souka déjà. Dernier mot par rapport à Maramde, les réseaux sociaux, arrestation ya Gola, est-ce que et bien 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 bazo surcharger surcharger eh? Moto akufaka na prison aza te. Soki moto akufaka na prison, medika mpe nakufa, medika mpe na bimi. Donc nga aza na calme, ya Gola kobima na ye, baba kutu azala calme, ya Gola kobima na ye. Mais ya Godila bongama, soki sortie ya Gola esili, nga na yo na tribunal, nga mpe fo bayata toge, oyebi, fo bayata. Ofingaki mingi, oloba bapreuve te, keyakabola balbe. Kasi ye fo ayela ngai preuve oyo ngai nayeli, natangi makombo na ye. Mobimba. Nafingi ye, il faut ayelanga preuve wana. Apesi nga mpasi mpo olingo olata ekuluze, ekuluze eza ya Bellevie. Tika Bellevie amema ekuluze na ye. Tu veux sauver Bellevie na po bato déjà bayebi ye wana. Bellevie faut se sauver ye. Topesa biso Liza raison, Liza na boyani mpenza bautilize. Boya Liza bautilize ete. Te, eza boyani, alongwa na ye déjà. Nabi yango Jimi mwana lemba beli liboma. Wani? Eh, makala nani kitoko te Sans charisme, hein, a perdre charisme. Batiako te. Eh. Namonaki oleka na tuna kutu. Mais Jimmy mpe na ndenge abete Bellevue atika na défaut on dirait. Atiako te mais yoka kizodisa. Bellevue atika Jimmy na défaut, c'est que moi j'ai compris. Défaut, hein. Ah, Ça supporta choc à la te. Oyo ba séparation mosusu ya choquant. Eh ba so na ngozwe. Te bon jour. Ti lo ba jubeng sekete Jimmy wana. A joua bien oh. A dégage elo mo aza pe mouye. Eloko ni mouye. A dégage. Oh, eh ba ko jouer te. Aye ba ko jouer te Jimmy ko jouer. Yango baboya bango. Likambo nene bo. Matala pe Jimmy matala eleki. Matala ne boyi. Nasi désabonné chaîne non Jimmy. Te osakisa bon te désabonné. Nasi désabonné matala eleki makasi nasi désabonné na bato matala. Lokondesa. Nini toro. Toro. Problème te aza bien penza. Toro mpe baotya mpe mikolo te. Nami na yene soza ko. Tobenge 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 tobenge. Obenga mpe émission. Ebenge sisi. Ah ya bate eh. Nakosala émission akoka so nakobeta mwa ndika moko boye. Esa mabe talenga Kevin. Mbengaka Kevin. Ah. Sydney. Alinga ye alinga makambo no. Alinga makambo na ngai. Alinga makambo no. Benga ye no. Kevin andire ke Kevin naobwako na émission. Aba e matala na ye. Kevin Sydney naza en pleine émission boni. Allo Sydney, de carré naza en pleine émission boni. Mikolo na ota Kevin. Kevin okoma bafilms bolokoko boloko badia olingo mikolo. Mikolo ngaka na Kevin akangami Kevin osala chaîne no promotion Kevin. Bato bakoyina yo bayina yo kaka ndima. Kevin mikolo nalaleli yo. Chaîne no kaka monoko na nga. Eh mikolo yo na yo yaya bato totala théâtre na biso eh question de marque totala. Eh totala théâtre. Kevin alinga ko moko Kevin yaya. Katola ko katola tambi. Ada alinga makambo na mwana. Ah, normal kaka. À suivre. Voilà. Eh, Kevin a fait un yété moi lokuta mabe te. Tu vois les garçons comme Kevin. Baza bano il faut totia bango poids parce que alors bato bakoma ba film éducatif voilà. Oyebi na que l'inspiration. Olandela yango mpenza ya question de marque. Non banda otala Kevin na banda mpenza. Otalaka parce que lelo totala mibali ebele oza na mwasi oyo bobandani na bomwana oboyeka boye dans le vide olingi esu ye te oluka mwasi agu na yo okoluka mwasi lelo duce akufi mwasi agu na ye ake koluka mwasi agu na abali ye mais ta duce na akufi mwasi agu na abomi ye. Et puis nani yo lelo mwasi omonaki azalaki erreur na yo bando obengi erreur. En tout cas Kevin soit béni yaya continue ngai naoya kolobe nazosimba yo na maboko te mpo bato bayina yo. Je fais juste promotion. Te mona musika baka mibale yo na manya soki olobi likambo namona vision soki olobi likambo lelo peselanga kaka temps omona ekokisama. Omoni tosimba Kevin lelo lobi Kevin aza meilleur. Kevin aza bano lelo soki basila bavandi Kevin envoie relève. Relève, voilà. Ozo comprendre, faut tosimba ye parce que naomoni aza mpenza na ligne ya SB. Akokoma bafilme yango danger. Baqualité bafilme na ye. Baminiature na ye. Action ezomonana donc ezoyokana te ya bien baminiature. Basoda eza te. Ya baminiature kano. Kevin soit béni. Je t'aime bien mon frère. Voilà dédicace donc kabala biso déjà Romeo atelemi nga. En tout cas tonton Ro, je t'aime beaucoup Ronel. Mais tout on peut qu'est-ce qui passe? On batiaki esu te te babengaki te aotourne. Babi efasi na grâce à pardonner nga na yokaki Grâce à- grâce à grâce Luzolo. Pwani. Babi fo Ronel asenge partout babebani na Ronel. Nde grâce muterani na na bela yo balongola. Oh. Yo te yango te. Non. En tout cas tonton Ro yako expliquer biso pour moi. Abengi na grâce pardon. Efasi na grâce pardon. Pourquoi grâce ezali na Bela? Mwana ti. Mwana ne? Ya Bela. Ah normal kaka. Normal penza. Peut-être émission suki na nga. Te faut pena explication likambo yango ti. Ya nini? Yo okokanga nga soza komo oyo. Par rapport à pardon, le bien comprendre que pardon, t'es bon pardon. La prochainement. Non, prochainement, hein, derrière les caméras. Ma dédicace non bébé. Merci beaucoup. Ma télémi. On passe ensemble à mon TV Kin. Maintenant on a raison. 4 émissions publicité journal et banda. Au revoir. Oh, Brazzaville, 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 boya e makambo eza. Voilà, voilà kati ya salon. Kams Beauty pour des make-up, pour des perruques, pour na mambo nyonso, babi micro shaking mpe eza en téléchargement. Awa na kati ya Kams Beauty. Barezi baza. Baza chaud nde. Naza na besoin basala pédicure. Donc, une seule adresse. Makolo. Nakoti boye, basali yo pédicure makolo nyonso. Ata ozali na problème o makolo ekatana katana katana yo. Awa na Kams Beauty, Brazzaville na 123 Avenue Ampère, Ampère 123, commune ya Bakongo. Awa ezalaka bongo te, oloba mabe. Oyo eza Brazzaville. Ah, Bakongo, wana ya Bongo. Donc, awa mpona make-up, ba perruque kitoko. Donc, eza espace na make-up nde esalama awa. Donc, awa ozala décité. Donc, manicure, manicure, soin de visage. Soin de visage. Okolatisa bamarie, okodécorer mituka, okolatisa perruque, tout. Location ya voile eza na kati ya Brazzaville. Donc, Voilà. une seule adresse, Empire 100, 123 et 123 Ampère, Ampère, avenue Ampère 123, Bakongo. Check. Boya ye, makambo eza. Voilà.